2021, chacun portera sa charge. Makambo. 2021. Chacun portera sa charge. Makambo. $85,000. Chacun portera sa charge. $85,000, c'est beaucoup. 2021. Chacun portera sa charge. La famille reste la famille. 2021. Chacun portera sa charge. Makambo. Ça l'a vraiment qui ton côté et ça l'a pensé que ton côté 2021 la famille est sacrée et ça pensa sacré chacun la nini entre yana l'équinaï portera de éviter $85,000 en gros sa charge basé sur quoi Makambo si ma casse à sa gamme bon on aille à Baloukaka Kenaraba Chine à Kenaraba Dubaï naïe à Baloukaka Kenaraba 2021 chacun portera sa charge. Makambo. C'est bien beau, $85,000. 2021. Otongi pochimo balokateur nomi balé misette ba ofuta chacun chaque fin du mois portera. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Le konini s'est passé. Sa charge. Tout mon ikunezo inda, ezo inda, ezo inda. Tout kana no nene ya kilo. Makambo. Et puis on se retrouve. Toyo kaina no. 2021. Chacun. Portera. Sa charge. Makambo. Chacun. Portera. Sa charge. Makambo. Chacun. Portera sa charge. Makambo. Chacun. Portera sa charge. Makambo. Chacun portera
Macambo. Portera. Macambo. Voilà, on a eu que Bolandi 2021. Message au Néné à Kilo Kilo. Bolandi en openza na limemia. Chacun. Na botosi Bolandi en openza. Portera. Et ça n'est pas si ma casse. Makambo. Baby, bisika bobandi na leki na yo. Baby, bisika bozali. Baby, bisika obouta na leki na yo. Nene ya. 2021. Nene ya kelo. Chacun. Oza moko oto vanda na eba tango ebele penza. Portera. Oza moto oza parmi ba fille ya YouTube oyo. Sa charge. Obande ko ya nandaku. To vanda kana yo, to lala kana yo, to lamuka kana yo, to vanda 2021. Ozuize ma Stefano, to zala kana yo. Oboti lolo Stefano. Chacun. Maman. Portera. Malobo to bimisaka na munoko na biso na bibi. Sa share. Yango to mona kake diable. Diable vandi na ekimia, vandi na ye moko kimia pose. 2021. Avandi na ye. Biso moko nde to lukaka to kote sa diable na makambo esenge bani te ya kota. Chacun. Nelo mi boma pona mbongo. Omi boma pona mbongo. Portera. Omi boma pona mbongo. Tout le monde qui sa charge. Maintenant, on a preuve tangible. Yo, to yebi, biso so to yoki. 2021. Maman, yo, oh yo, au kata kelasi. Pour la refouler, maman, yo, raisonnez non, maman, wana. Chacun. Il est passé au repas à maman. Il est passé aux repas à vieille cake. Portera. Il est passé aux repas à Nekola, bassiné à Mibali. Nenea, aux anons, moana. Sa charge. Au bon, si, au comi, maman. Nenea. Ako porte charge na ye. Yomoko na sit na yo ulo bakango. Yope ozomema charge na yo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko 85 000 dollars en tout cas. Na ba tumususu, ba simba kisi, ba tikala kokoma na somme. Il y a 85 000 nambalamoko boete. Soko komi nango, yeba batindiye. Zwambongo liya yango na mukolo moko. Elakisi azakaka na zero. Donc muto ya simbi kisi, bapieye 85 000 zaire, non 1000 dollars, balobina ye, liya yango na une semaine esila, otika la tanambongo mokote. Na muto azane mpiaka, alali panda ini semen, azo melakaka mai na matembele azolia. Antuka bazakaka, ndenge moko to muto ya simba kikisi te, yende mutaleki. To kuto te, me muto ya simba kikisi te, yende aleki likambo na moto te, nyongo na moto te. Me oya nene ya kelo kelo, azana likambo na moto.
azape na nyongo na moto. Alors, ye oyo, aloba nini, ami da France, zozo. Bango mibale, ba zozo. 2021, chacun portera sa charge. Nene kelo kelo, ye pyromane, azopeli sa moto partout. Mesiko pyromane, abosanaki, yala la naissance na limete. Comme tel, a roulamba petit, mbala moko, a kokiko tumba, ndako na imoko, to a kokiko mi tumba. Yangoana 2021, chacun portera sa charge. Mutumogote, al dimite a porter charge na ete, biso, tozo porter a biso. Yo, tanya mabedi, zo porter a yo. Oyo, ya kolongo la mampuya na leke TV na ba comédien. 2021, chacun portera sa charge. Nene ya kelo kelo, $85,000. Ye moko tanya mabedi. Numero 10, ya ba zozo, alobi. Na banda lo koko somba pendaku o cheba locataire. Alors, photo verifier tang mososo so sombi ndaku. Na bandalite mosombi ndaku. Na njeli, na matete, na selimbao so chakipeba locataire. Ozo kose la kolelawa to izaya solo to nini teatre mende. Oya yo moninga, numéro 10 ya bazozo, aloba yango bien, ki toko penza, sako longola, sako bakisa. 2021, chacun portera sa charge. Même chef nabino, mama YouTube, oya bimisa bino. Yepe na 2021 amemi charge na ye ya li royal na ndaku oya ye a komisyango pe maison royal a che li royal batu nyonso bazako swani sa ye pona li royal meme ya ya na ye ya yuta 2021 chacun portera sa charge. Soki la baronne a memi charge na ye. Balo baka makama mobali na isha kijur. Balo belaka vina endenge ba mesana. Ye kutu charge ne a memakango banda kala. Me bino ba charge oya bino nankele na somo. 2021 chacun portera sa charge. Makambo, nene aluki makambo, wezali kambo ya mbongo, ataba boss owa pesa kambongo, nandimiteke soki bayoki kaka somu wana, bazana posa ya kupesa, voir meme bazana posa ya kukabwa nande, na tanya mabedi, oyazo pesa la biso mikambo, no, tanya mabelite, yo limbisanga, yo mutazana posa wakabwano, azate. Bo, bazali, mene ibangote, nene ya kelo kelo, mutu nyonso, azana posa ya wakabwana ye mikoloyo. Batoyo, bazaba boss, naba oyo, bazago sala na iba fer, apesa ka publicite, ya baside, antoka, nene ya kelo kelo. Mama asidi loko la tindele kiyo desha bakoli, komela yango te, komela yango te oya kutika fufu pamba te, noela akulinga te, otika fufu, oke nina mbongo na ye. Me bon, de toutes les façons, nandimi te, okomela yango pamba te mbongo wana, osomba ki muntoka wane yebani, osali magazena yo wane yebani, parti mususu osombi ndaku obongisi yango kaka na mbongo wanoza kuzwa ndambu ndambu. Osombi lupangu ya delokateru obongisi yango
na kisenzo tora matete na masina na njeli na kingabua na ngaba na makala na mongafula toko verifiye soki pe na kazangulu toko kende kaka 2021 chacun portera sa charge oya yo olingina na memela yo mutako mema azate soki voiture ba memela kayo wana poni ngabo sala ke grande dame 2021 chacun portera sa charge zozo chronique magali kongolo a confirmé yango bozala kana rien bolingi ka kosala minene na ye na kati zozo chronique magali kongolo a confirmé ke bozalaka bazozo ya kosakana te makolo penza kilo ya kosakana te donc apesi kaka mama YouTube raison 2021 chacun portera sa charge makambo. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à la famille de Combat, Congolais TV, vraiment. Ramonez à la chaîne de chaque topo. Il y a pas de soucis, je vais qui a mandé à Evos, et moi, si y a ni à Mendaché. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengia komba, Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Ya posta biso Jipe Kiyama, ta ay boss, de boss ya ni amendaje. Donc on va se mettre dans la Zaki. Bu, ya boss na biso Jipe Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Jipe Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.